Tsakufufu taluba tombwele, Tsakufufu taluba tombwele, mambo mavova kyalunda mameni lungane yaye, Tsakufufu taluba tombwele, Tsakufufu taluba tombwele, Tsakufufu taluba tombwele, mambo mavova kyalunda mameni lungane yaye, Tsakufufu taluba tombwele. Chalunde. Oh. Soki nalamuki na ntongo, tika nayimba, eza lokola na kosala physique. Mobali na ngai, yango sala saka fofo taluba tombwele jikolo na yo. Te, mama na bana, wana elingi koloba saki ya fufu talo bamatisi. Mpona nini? Mikolo oyo bana soki bazwi examen d'État, fufu wana bakopakolaka na motu, yango matisi talo ya fufu. Ezalaka ndenge wana te, yango ezali rythme. Rythme ya bana soki bazwi nani examen d'État, ezali kaka okamata fufu opakola na moto. Bamatisi saka fufu jikola bana ya examen d'État te. Hein? Examen d'État ebimaka na mbula mbala moko. Bongo fufu mikolo nyonso emataka talo ti. Nalobaki mpona mikolo oyo, mama na bana. Bongo mama na bana, tokende pai tozonge pai. Ngai mpona likambo oyo ya mwana na biso Mavila, nakomona mwana aza kotia susi mingi lokola examen na bango ekobima lobi na journal. Akovanda awa awa te, akokende kovanda kuna awa te. Susi soki eleki mingi epesaka maladi estomac. Hein? Yo moto otikalaka na ye na ndako awa, opesaka mwana conseil te. Ya solo wana Chalunde, yo ondimi ngai, ngai na yo mobimba boye natikaki na mwana na ngai na kati na ndako, bongo napesa ye toji te? Eloko nini kozanga ngai mpo napesa mwana wana toji te? Mavila nazali koyebisa ye atia motima jikolu te, asenga kaka epai ya Nzambe. Nzambe ye moko moto ayibi, hein? Ezali yo te na mayele na yo. Lokola olobi mwana alobi azali sila, lokola azali sila na mayele na ye akoki kotia motima jikolu te, nayebi te, hein? Po ntango biso totangaki na ekolo moyena ezalaki boye te. Ya bango awa ekoma kaka motima kaka dukuduku dukuduku dukuduku. Ya solo eza lokola bamemi ngambo, kasi totala epai mosusu ngambo ya mingi te. Po soki ose otie mayele na yo, oyebi malamu ke natangaki, nakozwa, okozwa po bondimi na yo ezali. Bongo ye Mavila amonani te ndenge nini? Namonaki yawe azali nsima na ndako wana aza kolala. Mavila! Mavila! Papa! Allez, c'est quoi? Akokanisa aza na likambo, kobenga ya malembe. Tala, yo nakoyebisa yo, hein? Nayebi examen na bino ekobima lobi. Tika susi! Nini te susi epesaka maladi mosusu? Na ndako yango mbongo eza komonana. Oke kovanda kuna na nsima mpo na nini? Tala, tata ya bana, hein? Yoka likambo mosusu nakoyebisa yo. Nayebisaka yo mikolo nyonso, olingaka koyoka te. Oyebi soki omesanisi deja mwana mikolo nyonso kogangela ye, kogangela ye, mokolo mosusu mwana akoyoka te. Po alobi, ah, papa asala kaka ndenge wana, akosala ngai eloko te. Mwana na yo moko, lobela ye na malembe. Nalobi Banga lere nyonso, lere nyonso, tata, ezali éducation mpo na bana te. Na ngangi te. Solola na ye malamu mpo azali mwana na yo. Nalobi malembe. Papa, ngai bon, naza na souci te, papa. Puisque omoni ke na travail nanga bien, nazali sûr ke nakozwa. Mayele na ngai ezali, nakozala na basouci te, nakozwa papa, nazali sûr, trop sûr même. Soki ozwi eza malamu. Réussir. Omoni lokola ke nanu ebimi te, papa, ntina moko nakutana na baninga kosola pamba pamba, mwa mpasi na motema eza mwa moke, mais souci comme tel, papa. Eza nango te. Likambo te. Likambo te. Bon, mama na bana, ngai nake mosala. Okei, hein? Eh. Ah. Kubusana te bongo soki oleki kuna opesa ye mbote. Nakopesa. Lokola tata na ngai. Nani wana lisusu lero oyo? Nzela nani nakoya? Ezali ngai mama. Eh, Mabele. Mama. Eh, Nzela. Mama. C'est pas possible, maman. Oza na balbon te, maman. Likambo nini lisusu Mabele? C'est pas possible. Non. Mabele abiso lisusu na nyonso. Ah, mwana ngai mama. Mama na bana nini? Eh? Nani akufi? Nani akufi ko? Mabele, likambo nini? Yoro nani yango yo? Papa nazalaki sur trop sur papa. Papa babosani papa. Kombo ezali wana papa. Babosani kombo na yo? Mavila eza nakokuma yango. Pa Mavika. Mais Mavika nga namoni eza kaka nga babosani kaka. Kombo na yo ezali te. Papa kombo ezali Mavika ezali. Ngai moto na ntina bengisaki bato baya na feti mwana ya kozwa. Sapristi, sapristi. C'est pas possible. Ah, bato bakoya kotambola. Donc kombo na yo ebimi te, kombo ya Mavika moto ebimi awa. Papa insisi makolo mwindu yango oyo. Tala mama na bana yela ngadi neti wana ya nyope. Zilelanga. Ah, Nzambi. Nani? Nasala nini sikoyo? Citoyen Nyopi yango oyo, citoyen Luyeye Mayanga Institut Boboto. Citoyen Kuku Dibanjilwa Institut Bukama. Citoyen Mayanga Kishidi Institut Pont Kasavubu. Mais oyo bana ya quartier na biso te. Bongo wapi ekole ya bino? Papa insisi makolo ngulu yango ni. Institut Makolo Ngulu. Mavika. Tala na malamu. Mais ntango mosusu babosani pasa ngai biki. Babosani. Nalongola ka oyo natia L. C'est inutile papa, même à tout kasi ba archive etikali pa ebele nazwi kaka te papa tika. Kuna Tala babusanaki masini mpe libusanaka ezalaki mavila lokola batushe wana babosani bati Mavika. Lokola batushe ekoma lisusu malamu te ekusote ntango mosusu ezikomona mwana kotasa na bana tukenda. Eza mpe ngai de papa, awa ezali Mavika, Mavika Mantete ndenge bakomi wana eza ngai te papa. Ya solo ko Mavika Mante ezali mwana azwi te sikoyo nakosala nini? Vraiment na diplome ya mwana na ngai. Mama pesa Ça pestille, ça nalala, ça ne va pas. Ah, Na motu na mesana kuluba na motu na mesana kukumisa bana baninga oyo ozali mwana na lubaki lelo calunda na ngai ekuta na fwete na kati na quartier ngidingidi mobimbo mwana okota na voiture kosala tour partout na diplome libo nzambe nsoni ya Ngai nayebisaki patron apesa ngai voiture tobandi na wenze ya kitoko na bon marché tuleki toke na restaurant hotel ville tudie elongo wana bino bozongi ngai nake kolala na hotel de mone bongo sikoyo nde yo ozwi te tokosala ndenge nini mona esoni nzambe esoni sikoyo Mavila nayebi ezali likambo te point soki tolobi togangela yo mingi awa ezalaka mabe. Examen d'etat misusu basalaka yango mbala mibale, mbala misato ata mbala mine, suka na yango bazwaka kaka. Olingi okontinue kalasi to yo mesa wana wenze ya kala vongolo obanda kotekisa? Papa te, nakoki koteka te papa, il faut kana continuer ba etudes na ngai. Enfin balobi que examen d'etat ezali na chance na mayele, lokola pe na reussir te papa, en tout cas nazalaki trop sur que nako reussir. Lokola pe nazwi te papa, je prefère encore nakende.